Original. Kin original. De Banza London TV. Cercle bato bamoni image ya meme ndenge akomi meme aye matanga aye kolela koko na ye petit na ngai Ken Makizengi le monde entier partout bamoni mama Agnès Lusambo ndenge aye matanga wapi mbasu oyo olobaki wapi malade oyo olobaki o oh, mama Agnès Lusambo aza na mbasu soki mpe ndenge mare aye ti mokili mobimba emoni mare ndenge akomi donc Congolais esika afandi il faut afongolaka matoyi ayebaka que l'homme de la rue a racontaka makambo oyo ye aza nango na maîtrise te. Mama ya papa chéri JB Mpiana El Salvador de la patrie ya moto pamba mama Agnès Lusambo elle se porte très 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 bien en parfaite santé aye bomoni image certes que mama asi akoli na ye mama biso aza kitoko makolo ne eza kitoko azobela te aza en parfaite santé Mais bino naoya kilolo naoya afrika tokunda nano océan lobi vendredi semaine oyo tokobanda lokola tozozongela barépétition tozozongela mambo nyonso tu na bcbg toyebi ndenge tokosokipe na makambo tu wana parce que baeko ekomi oke nalobi ke nasalaki ke nakendaki so mpe nde nini te Ah, eza orchestre ya polemique te moto lokola ken a moto moko motu nano edoka parce que bango liboma eza adn na bango ya makila omonaka no papa na kankokolo wana problème ya motu mama aza aveugle amonaka te ya biso mama ye awa je crois que bajournaliste baza ebele bomoni mama meme obenga ye meme Agnès Losambo mama na biso aye matanga aye kolela koko na ye aza en parfaite santé aza sans problème mais ya yo mama aza aveugle na kitambo tata na yo moto edoka na nini na kankokolo grande sœur na yo chekula na Londres grand frère na yo liboma na fulu ya kitambo mais ozwaka mpona kosokipe ozosuka na musique te mais ozokota ti na vie privée problème eza te tokoya après makambo oyo nyonso so tolekisi yango toya toyebi nde tokosilana na bino mais petit na nga ken makizengi na orépondre kaka après matanga wana ona mawa tokunda baoyo ya biso bakei nsima nango toya merci président richard Bonsoir, bonsoir. Ben, vous savez, c'est Salvatore, c'est un père pour nous tous, donc euh, c'est normal que euh, oyo auti kokufa aza leki na biso aza mwana na biso donc euh, on est là pour ça donc euh, voilà toyei topartage mawa ndenge ezalaka oyebi papa chéri aza moto ya bato donc voilà pourquoi de temps en temps quand il y a toyaka matanga te na bafeti mpe tozalaka na makambo ebele ya ye tozalaka donc ntango mpe matanga ekwei on doit être là mpona kopesa force na kulutu. Mais Yorobo, moi question moko ya curiosité, est-ce que oyebi ke bana poto bazoloba bazoloba ke neige mpe ti esili ozali na mikili? Nalingaka neige te, nalingaka mpe malili te. Bana poto bayebi yango bien, bayebi ke ntango tokenda kobeta yuare na nga nasalaka un mois avant malili ebanda na longo nazonga ti après malili esili nga lingaka ete lelo nalobi su te te naa na problème wana te nabai toluka visa ya lola tala nde liwa ekomi lokola bonjour toluka visa ya lola moto akosomba moto aa na niveau ya mbongo akosomba liwa aza te. Bafanatike oyo balingaka ba espérer koza déjà en parfaite relation. Naza entouré ya JB Mpiana, Koffi Olomide, Werrason, Héritier Watanabe, Ferre Gola, Innos B, tout ça tana na bakombo ebele ebele. Héritier Wata le 24 mai. Le 24 mai toza wana na Dome de Paris donc bomona nga wana. On est ensemble.